We bandeko merci mingi na bandeko oy bozolanda biso bokoto bokoto e uh, bokoo bandeo lr egrave tosola esumu makambo ya mboka ezosenga kaka toujour pressio surpression totia bango pression bato wana uh, totia bango pressio parseke na lire nde makambo ezokende avantage ekomi nakote na biso Uh, victware eza kote na biso elvise makudi ntka erci mingi elvis makudi place ozali napesi yo mbote ndeko na ngai bandeko bopartage bokoto bokoto tosolola mpo makambo oyo ndee ezokende entuka ezopesa kitoko mingi mpo na biso oyo tobundelaka mabele yango nazosenga epa na bino bokoto ebele bokoto ebele makamboo eza elengi Ma wapon ba voleur, ma wapon ba, ba traître, ma wapo na ba occupant. Mm, espoir, m m moko en tout cas. Merci, mingi le koti, ne au partage, kosa la bien. Bande nga bo partage, poto me kako. Solo la makambo, iso le ka actuellement nan bo kanabiso. Ou iso se nga ke, peple nyon so y photo zala parce que makambo, iso mbama belé. Iso mbama belé, iso mbama blagueite.

Uh, bato ebele baza nay distrat na makambo ndenge ezokende me biso toza kokontinue oou na komobilize peuple situation na ndenge ezo ezali peuple zairwa uh, je pense ke tokozala uh, emissio oyo après awa ekoleka na boko to tivi na tolobela vie epai ya papi gane uh, na ndeko tu nyonso oyo pe akozwa image oyo atya na e, site na ye poursuite ekozala te parceke naza na site moko te oyo

ezala kobai politike ezala kobai soki clinique médicale soki nini toza bakobai ya bato teke nyonso efote bamekelaka na bavie na biso cest vrei koba oh, oyo bateste na bango medicale ba balingi me, bamekelaka epa na biso kombie hmm? desarme baminduki boni oyo bamekeli na kongo hmm? bapratiki boni oyo bamekeli na kongo merci mingi lutu Litabembo libé qui coloque ouanga donc eh, mon voisin à moi mon vieux litabembo coloque ouanga donc eh, vie à la voisin ah donc ma bah vie va star na vu sur eh, bah haut yo ma bête à musique va faire quatre cas quand même ressentir soi ya ouassuma y a yeah, y yeah, a yeah, tout yeah, na voilà vie merci en tout cas Merci migna Chirac Marquayabo, ah ya qui vient Merci ming en tout cas na Isabelle Bolebe. N'égrez pas zo kota beau partager en tout cas vous ça la bien en tout cas ok merci en tout cas ne koti. Bandeko la Bolingatou Solo la mingi. quoi démontrer les talibans taliban est danger Zoya, danger zali. danger Ali Taliban. Joa maele. Et ça soki o osepeli na yango te sene pas grave ma seki e bien namoni meme bataliba oyo bazalaka na siège na bango ya limete bakómi na mesage oyo ya biso bacomprendre ke barwande baza na misio moko ya mabe ma ngai nakozala vraiment clair ya koloba ke felix baboma ye bakanga babo ye neti ngai sanangage ke mwi je mafou oh balingi balongola félixe balingi badestitue ye balingi baboma mwa je mafou oh, na félix parceque oyo oh, asali eza plus que mme traison plus que la mort félix aza koproteger asa ko ba asassin ya mboka na biso

bakangye bakangi camere ba oyo sanfuse entre les frères ye moko alekaki alobaki kabila se mon frère sikoo ya nin. biso nini entre dex freres biso nini eloko etali biso oyo nakómi koyoka bataliban soki bameki kaka peple fo atelema peple nini de qele peple ke vousparle peple oyo bolingaka meme amaieste te bamédecin lelo bamédecin oyo lelo bokómi koloba oyo bamédein ba fo baswanye ba bato kala mingi te bouti kobeta bamédecin bouti kobeta bango estcee na mboka wana droit ya moto oyo ezalaka etat de droit oyo bino bozobelela lelo hmm? antre état tozomonake motu oyo aboma bato kanambe aotambola ao ou circule librement john lumi librement o etat de droit Oh. aerenvoleir mais etat de droit pourkui bozobana yango na bato fcc te amererandaisfcc camoufle cache peuple zaira nazoyebisa bino naza korepete camere aza na prison te parceque felix moto akangi se ce fx cef amere aza kuna par baje na bango oyo bazoprépare kuna bango contre felix auti kosenga liberté provisire bapimeli ye nalingi nalakisa bino nan mouke kaka bocomprendreke merci mingi ercipeti frère propre nalakisa bino eza flix moto akangisi camere te lokuta parcee soki félix mutu akangisi camere a veut dire félix aza na bapreuve ya moibi ya camere et automatiquement félix ilfau aanoncer demission ya camere il fsuspendre ye l fasuspendre ye directeur ya kabinet na yo bakangi ye na moibi mati lelo félix pourqui aaza kosuspendre camere te dalleurs bayeiêe camere place aa na prison azo signe ba document ti lelo parce que a démissionne nano te moutuoyo déjà soit disant président de la république oyoki déjà que directeur de cabinet na yo aza acise na badossier moko boy la première des choses le chef doit entrer en contact avec ba procureur po ayeba directer na ngai asali nini e tant ke chef supreme si baprocurer bakolakisa ye ba acisation to ya ba, oyo bango bakangeli ye e directemen soki si chef aza un v hef pas oyo ya, ya tilombo aza chef te un vrai chef automatiqement akotala soki directer na ye baacisation wana azomona ke ntoka eza na bapreve bakosuspendre ye bakosuspendre ye ecee depuis boyoki makambo leki, boyo no. poufouar, ma ba dosye, dosye, e oyo eleki boyoki tilombo asuspendre cae no asuspendreete aza na pouvoir o akosuspendre e te ae aza na bo e aza na badosie ebele oyo ekotuse tilombo aza na badossie ebele selo pla ya kinga kati 'le moyen menat ya kotoushe tilombo parceque ntango toza kolobela tout le temps ke bato wana plan na bango il fau badestituer félix bato bazokanisaki ece ditheâtre ai aava la première de hose tiomo pays déjà eza na état d'urgence pays asi aleka na media bolanda tilombo alobi aza na etat durgence mai coma safai kejjeooo ooojeoejembo alakolo mnzaafandisa <susurant> bokoko nzae makambo ya boo eri ingantukbai eh? eh? <susurant> yo bot ntukpays déj

celuienareprésente tous les institutions eye nde atikali na dernier mot ezal parlement e ezalasena ekofonctionelusu so te so badecision tou etikali epai ya président de la république na mamboka oyo ezali elande -la, la constitution come chilomo azali liea Aza c'est selon constitution T. Chilombo aza président c'est selon constitution qui est T. Chilombo aza président selon deal. Y'a qui dit que j'ai fait un deal avec Kabila. A-t-il dit que j'ai gagné des élections par les par les, par les, par les je ne sais, sais pas comment on appelle ça. Jamais. A-t-il annoncé bon J'ai fait un deal avec Kabila. Ça veut dire Chilombo aza président par un deal. D'une veut dire cop. Et ça, le col à moi n'a qu'à la classe. Azo, il y a un papa qui a un diplôme par cop. Est-ce qu'il y a un vrai diplôme? Le numéro 9, Pichu Mongo Ronaldo. Comme il y a Mongo Mongo Ronaldo. Le numéro 9, <laughs> donc il y a ça te marqué, no, baby, à a Il y à l'étranger contre le triple. <laughs> Merci bien et les que ça a toujours force et peuple mon conseil. Président soi-disant président de la République, à z'aco contrôlé par institution tout, a décrété État d'urgence. Ça veut dire Parlement chaos, Sénat par chaos. Ça veut dire tout doit passer par président. Mais à la grande surprise, Parlement, Sénat, Bakutani, convoquer convoqué Congrès. Tu as une déclaration à la présidente. Il y a loi, un droit, un Ce qui peut se passer. passer comme ça, je ne sais pas. Mais je ne sais pas. Non, état d'urgence, ça veut dire que toutes les institutions, tout est à par terre. Et comme il y c'est le président qui reste le dernier décideur. Parce que, ce qui que je suis... en avec quel droit. Oh, va convoquer le congrès va ben convoquer même le premier ministre. Ah! Oh. Les talibans, alléluia! Est-ce que avant de ben convoquer le congrès, est-ce que le président il est, il est au courant? Le oui. président est au courant. Et s'il à est au courant, pourquoi il y a un le qui est déjà au congrès au l'Ossalem? Les talibans politique et les qui mathématiques président abino bazo mais maïna politique mauvais haut niveau oh y'a un gros moment là que abino va talibar tang au tout ça qu'on m'expliquer abino exacte dépasser abino exacte à capisse au bateau tout ça n'avance na il y a le coup bateau là bat mais zératez eh, mais zératez la personne vous êtes petit c'est propre eh, bah beaucoup de chouailles en bois bah mais très beau là bah croco à l'osie papa Tom bateau tout ça avance ya, bah, bolombo, eh, bah, ipo aiza, y bah, a peple, diaspora, oh, bah vieille diabolombo bah bateau peuple mon cousin la diaspora au bah comme tout comprendre que situation aux Kendi ils ont ils ont l désavantage bah Taliban bah Taliban ils besoin Félix au oh, état des droits mais Félix état des doigts ébandi par caméra mais pourquoi il est lot Aza a annoncé que va suspendre la caméra. Parce que, soit disant, il y état de deuil. Bandi, ça veut dire que Félix il est au courant de l'arrestation de la Automatiquement, il devait annoncer une suspension. Il y en a un état de suspension. Pourquoi so Aza a annoncé une suspension de la caméra Il y a une information qui a annoncé la prison. Il y a un document peut a annoncé la démission. Na Yo sur mon chef, yo dans état des droits, Normalement la première des choses, tu le contact avec le eh, procureur, pour acquérir quand même des informations, il directeur a cabinet Comme ça à parce que bureau est à la moment Surtout un moment où d'urgence, ça veut dire que tu la présidence, ils est selon le pays ordre. bapays oyo eza organise na moma oyo comme boza déjà na état d'urgence na, na kati ya pays ça veut dire ba institution eza, eza arreté eza stoppé eza bloé etikalikantnmoko eza coté ya présidence e na présidence normalement il faut efonctionner mais coment econfonctionner tantke nano directeur de cabinet ademissionner nano pe te azasuspend te basuspendre ete mai na biro ezo fonctionne ndenge nii eluile directeur de cabinet osentira taliban taliban <laughs> ya kozwa cour ya politique ine ya biso bapolitike totanga yango ba na baklasi te ine nakotala yo penza ntango ozopesa badiskur nayo boye nazakana kapacite ya motu oyo azokosa biso na plae boye so na place boye po akende boye bakombatan

bocomprendreke biso toza kapable ya kopesa bino kur ya politike batali ba bakómi kokomprndre petioyo azalaka mwamotu munene oyo alelk ana nauti kolanda ye alobi antuka bandeko oyo la premier des chose bazoconvoke congres eza na nini na ordre du jour te oh <laughs> bakopesa ordre du jour pourkui bokokende kaka kuna bakoconvoke presida na bino akoyokakakoonii Euh, ni, ni euh, ordre du jour le même jour, m'beko le même jour, sécuriser le même jour, résident surveillé. Kamer en prison, y a a résident surveillé. Un certain moment, quand on la pe, kamere bati en une résident surveillé. Bango tout en résidence résident surveillé, mwamba, président de la République. Et la première des choses, mwamba, pour, ça, pour à calmer ma esprit, je vais organiser les élections le plus vite possible. Dans 6 mois, 3 mois, Coalition nationale. Parce que pression est Mais pour convaincre la communauté internationale, quand on a annoncé déjà, de il faut organiser une élection de transparence. Mais après, il y a cas qui créent des Il faut organiser des élections de plus vite possible. Pour calmer communauté internationale. Et qu'on a trois mois, quatre mois, cinq mois, six mois, sept mois, un. Hein? dit Amen

alors la capacité où ils se montent au haut, ils ont un problème boy boy boy. Mais au haut du bâtonga, il faut que nous consultions notre livre, carier, livre boy som boy. Parce que ce que tu dis. Non, ça veut dire politique au niveau haut du tout le monde. Parce toi, la capacité à comprendre le langage politique, collègue intellectuels congolais haut du bâtonga politique. Na na ali de tout ce qu'il y taliban. <laughs> taliban oza comprendre <laughs> baza kumema presidat na, na nivoa ya likolo bakodesisue ye seni pas dimagie mpona kodesisie muntu esenga magie te esenga mpe ekxercisi te mei naobi me na alire oyo tozokende si savere ke bato wana paske nauti kolanda premiere ministre na bango oyo yakoko wana auti koloba baza koprepare siko place congrèis kosalema ba kokutana dej image ezali baoyo bamoni nano te oyo bamoni yango bábenganga na otinde ya boyoka ndenge alobi baaprpare deja congrs ba ba mbubueuo Parce que tant que je vais convoquer Félix dans le congrès, parce que le congrès est un jour de mon côté, hein. y a premier jour, deuxième jour, troisième jour, jusqu'à ce que tu as sanguiné ça, tu ba, as un dossier, parce que tu vais déjà un dossier, tu déjà un dossier tout, accablé dans le niveau du ministère de la Finance, dans la Banque Centrale, tu as tout.

paseke bakotala batrase me bango kombe azadiana batrase ya tilombo bakokonvoke mpe tilombo moto asuka aya kojustifie badepense oyo ye asalisali tilombo akosea antete akokende te omoni tilombo jur bakokomvoke mpo na kokende te

bozal baadilte bolakisaki adiltere na bino tilombo <laughs> mokolo wango papa kukende te buya buya pasi soki omeki okɔtaka na parlema wana place bango bakozala kobima wana residant surveille tou le wewa nakopesaka conseil ndeko soki oyebiki ozala na motó jor kaka komona makambo ya bacongres wana basali yango kokumba yango lisu motó te mpo okozala victime longola wewa ewewa tou aza considere lokola bino moko boyebi soki ozalaka e e na moto eza personnel eza mpona moye de transport soki omonika baaktivité makambo oyo ya congrès ekómi badesordre o banini o kobima na motó na yo te ebima nayo ata makolo po parmi bato oyo bango bakovize bato ya bawewa bosala attensio arsee soki bareussir so ba kuna bango wana yakozwa chilombo na katia ya, ya parlement ba bloquer ba memi na reza surveiller camera na katia prison ye pe ba na reza surveiller ba bloquer bango automatiquement il faut ba sa apport des forces au ekobangisa muto bougerte tambo mwamba fumu ajitonga njamba bulele la djita amen <laughs> Eh? bandeko tozokende na mbutumbut nenetinga bandekonangaye chilombo akufa bakanga jemafo juru bakukanga chilombo nakumela champagne and direct juru bakubomaye nakomenya andirect ezavinangaprivé anregarda

aanonse ah, yango ke naza koae demission amoni aigle mpenza alobi mpe eaomlomobato aespr tokobaye baboki ah, ye ntango akende komela kona na, na, na kigali amelaka ntango bapepe bakokufa ntango babomaki bator babomai bato babetaki batomamasasi too azalakina ingakatotor skoelokoniniekoampese pe bioe

soki tilombo aza mobali abanda nano na état de droit epai ya albert so si ya soki asilisi epai yaalbert yu zoe anmb leté wana ne nm olive lembe asalaka wapi aza na combie de société batanga aza na basociété ebele mwanayab cmbie de société mwana moke soki ya, ya 12a etat de droit ekobanda epaiya bato wana te jnm etat de drtekobanda uae buaiayebi teke john numbi aza cite na makambo ya, ya fribcb etat de droit wana eza komona bato nyonso wana te camerstvoer me place etat de droit na ye ebandeli tilombo eza ye moto asali yango te eza plan ya barwande mpo bákoka kotushe cilombo bino bokanisi ke arrestation ya nini ya kamere oyo eza azare liwa ya matre mukendi eza azare boza mayele te tmatre mukendi avoka ya munene oyo atelemelaka idpeseki na basituatio actuele tozokende nani oyo oyo mpenza alingaki atelema na moma oyo etendi ebaiieaiert d

mpona nini politike ya traison otrair peuple na yo metala conséquence olingi o mmsamble pauvre peuple oyo mpe aza avegle azolanda par tribalisme parcee oyo ekosalema kuna ezali parceke peuple mpe akonstate ke bandeko na biso boza koakompanye ndeko na bino na kati nii ya nini ya mafia eloko Me, monasepli menza nalandikameme doabonalandi oyo autakana kanada wananayebiali hey, bino hey? baese ngai ndakosbele ngai ndakoa hey? sbele ngai mtkasikoya bino nini hey? hey? bakasaye bandoki ba bobimisi baminoyemoto atangike bakasaye eh? bandoki ba esilisi wana te naye koyoka lisusu olaboya mosusu ya pasere ya ndumbaautaka paris oyo azal na kisasa mikolooyoye mpe autikonata eloko mokomoko wana kbakasaye bandeoyob bandoki kasaye arespektaka parole te mtu akokopere na ye te trtre sikoy bandeko wana bokobenga bango ne tribal jaluzi boyebisa biso sikoy bokotraite bango botyango boko, boko na place nini parce que ngai tribaliste oui ne oui boye msanga chicoyou bami balo na boko traiter bango ba banane boye bisabi so comme peuple mobi ba boko za devant mbongo vous za prêt à trahir parce que o nyon sotomoni muto o ay o ta canada na passerwa c'est du trahison trahison à trahison devant mbongo vous êtes capable de se retenir que le jamais na ko trahir jamais

comportemen oyo tomoni epa paster oyo aekobo autaki france na oyo mosusu autaki canada celemême komportement oyo bo bouti -bo kolakisa biso kala mingi te awa ntango totelemela cilombo bofingi biso ba eine bofingi biso bailetré bofingi biso nyonso bofingi biso bajaloux ba bofingi batribaliste mais c'es toujou de même propos tomoni ke oyo que... baseretrouve -ba ba te na kati ya gouverneme ntango bamoni ke barwanda bapesi bango mbongo balukelisu ba bandeko na bango bakasaye makambo ba oyo bafinga biso bakómikofinga bandeko na bango savetdireentoukas boza batoo bokoc'es boko reiz... dificile a kosala resistance na bato lokola bino boye eza mpasi parseke bayebaka mpeple na komportema na, na, na naye bokoyeba ke oyo oh tokosala na ye liti oyo oh, toko resiste oyo oh, tokobuna naye binompenza lelo soki lelo aamboyaboaeane bozaase mi eple oyo abundmponabo anaoyak moo afingiabaakatw boza fier ya koloba te biso toza fier lelo mboka na biso eza libere ubie bokozala na susi yaomona ah, nzambe na ngai pourkibato oy bazwi mboa susi na bino ezaanambe azala wana qu'un Congolais ait le pouvoir. Ceci, c'est ça. Parce que quand on parle des canambes, on voit directement Félix. Parce que Félix a contrôlé le côté. Comment, il y a un état d'urgence. Il ne serait pas le président de la République. Mais, Tala Babis Katanga, Zokota, et Belé, n'a pas et Belé, mais qu'est-ce qui se passe? Katanga est isolé, Pas d'entrée, pas de sortie. Selon ordre, il faut que je Mais le bateau est en train de se faire. Il y a des de 10 ans. Il y a le ans. Parce que le président de la République a dit la frontière tout. Zoé a eu un avion qui a décollé dans l'Afrique du Sud. Mboka y a eu un état d'urgence. mmwambana mabundi bakutani ale banyati bor bakonvoke nini congrès mboka oyo eza na etat durgence bino moo bozo komprendre te ke muto na bino booomprndre te ova vosver ata botrar biso boza bakongole bazr ova vosauverorie ova vocorriger serieusement

dnbobundi bobundi bopuse bazongisaka biso ka nsima bino bokanisi ntango sikoyo makambo kochange biso tokoyokela bino mawa no peple zairwa makambo ya camere felix akokontrole yango te na information -suka -suka -e -e après, na uti kozwa yango ya sukasuka badosier ya camere eleki ebele ya mabe après dossier nano oyo oyo oh, bazosambisela ye eza na dossier ya bandako ba soki préfabriqe wana batushe nanu makambo ya baa bangoaa batushe yango nanu te na dossier wana camere aza na katioyonaamboya bambongo nfoa ba, nayango ndeko na ye justin camere gr frere ya camer aza na kati garson moko danata Sam bozela mpona tanga kombo na ye bien daniel je pense que justice soki ekoki koluka -ga -ko -ga mpe garçon oyo samaro daniel samaro aza na kati jib mpiana aza na kati mwana ya jub mpiana aza na kati amida aza na kati pourkuoi jbmpiana akoti na kati jbmpiana akɔti na kati mpo amida apesaki e kope ya koteka bansima bansima tu oyo bomoni bazosala nango basoti ba, mouto ezali moto amemi kope wana jbmpiana efacturatio eza koyaka toujour likoló eloko ya 100 d bango bakotya 700d eloko ya 300d batye 1300

tokufa biso moko te toza na bapreve batobapreuve eh, ba ba wana bazolobela ezali nde mpo na felixe soki bolandi parmi bajue wana naaprocure soki e image moko ezocircule e moko azoyebisa batoke priso efungwami ma tosukaaa priso efungami oi so soki ybani yebai priso efungwami o priso efugwai eske mikolo nyonso oyo priso ezalaka ya kokangama ubeey kofungwami o ikuti priso efungwami mpo na nivo bazali eh? balingi bamatisa paske bazali na nivoa ya kamere bayebi ke moyibi ya likoló azali le voleur supreme azali levolur pe azali biso mpo na biso bato oyo tobundeya mamboka tozosi afrote nga maboko mpo desordre na bango au contraire ngai sagae ekin de parler ngai nakolinga bakanga felixi tobunda sikoyo directe na moto oyo akobimisa motou comme president soki eza tambwe mwamba toyebi ki sikoyo toza na afare na tambwe mwamba avec les cabiliste parceqe pour le moman toza na badificilté makasi parceqe kagame akiti na kishasa bato batelemi toza komobilize bato mpo babundisa cagame balolola ye bato oyo baprotege kagame bandeko na biso ya kasai na kosi aitaibaoyo babetela agame maboko na kisasa banani na kati ya tadi mwaye tobundisa kabila ya lisusu eza te tokomi kobunda na bandeko na biso propre bakasaye toza, toza koatake anambe tozofinga anambe me tango bokofinga canambe boye felix abimi kabila semonfrere mo, se Eh, bamalanda ba, ba ngulutu wana bazwi kabila se mofrere soki boatake kabila bakómi koloba oh raisi botika ye apesi pasation de pouvoir pacifiquement atambo na ye librement me bino bato bouti kotraite kala mingi te boza kokumisa amere aee oeoe aere eza bino te matro apo boatpboana nai biso ntango toza koatake amere banani bayembela biso nzembo ya kamere savedie bandeko na biso ya kasai baba ba traitre ya oute niveau parseke boyembaki bino mokokala mingi teke kamere burunde rwande kamere ezonga na rwanda toyembana bino mais tala koma tretisme ememi bino na niveau ya kochanger identité ya motu bobanda kobenga e coach mais na le coach est arreté elejoueur estce qu ele va faire stèe de ju etchangé biso tobanda omonaya morino akotia makelele paaaomonabatindiki morino ibanda Au moins, le système de jeu est, est changé. Peut-être que le coach oh, y a, y a joint de la, la situation actuelle, nango, en tout cas, le système de jeu est risqué de changer. Dieu merci, dit Merci, en tout cas, pour continuer que vous bon mais quand on se préparer politiquement intellectuellement par rapport à la situation sociale de avait vous en a sérieux problème ou vous en a difficulté à copier manakati et le problème est que parce qu'un homme mais ma pensée qui pouvoir pour peu de temps pour bazonge l'ango et bas qu'on zoonge l'ango par coup d'état militaire t bah qu'on y a tabino coup d'état comment on appelle ça akokendela bino na masasi te no bakonyata bino ya pose ya malembe après monde ekondima bango ha? e bato ya liboso y bakosutenir cours detat a n des américain parseke bapesaki félix na mabɔko bakondima yango te mpo basuteni kalambe Bah, ma a OK ça va Félix a a fait biso na gouvernement C'est Tous ceux qui chiko bon. peut-être tout totales analyse tu to, to, to trompé ça peut arriver mais na va, na annoncé ma Déjà pas respecter faut Tongato. ton respecter moi mwamaenda bintu e nabund a baeda bintu bibi or desisio yahefadituna situatio eza compliqé mpona bataliba mai biso bana mboka biso bana ekolo za boza noetozala na kosepela parcee vomie tobundisa enemi tozomona ye boye ke tobundisa enemi aza na nsima ya moto savedire tii lelo nde toya boye tozobundisa tilombo totanga lisu kabila mingi te totanga kagame lisu mingi te parceke tilombo aye kokómela biso barriere soki sikoyo balongoli tilombo badestitue ye esengo te obi esengo oh, <laughs> eh? soki eza esengo olobaka amen eza esengo

toyebiki etambo emwamba koma tobundisa ye sikoyo bongo te don priere disiti, e so na ngai badesiso ye tilombo mpo tozala enface yana adversairekenonais bien ase toyebani na lite depuis longtemps arivé ya tilombo yaki koktisa bisompe na confusio tozoyeba te tobundisa tilombo tobundisa amere tn game tbndia aname sikoyo ekofacilite biso toyeba sikoyo mena adverseire na biso eza nani saveie soki badestitue thilombo efacilite biso toyebi sikoy tozobunda na adversaire vraie adversaire ke kobanda kobunda na fo adversaire ombre ya pamba eli lingi ya pamba batio elilingi bozobeta makofi nzoka moto aza kote mosusu

oyo ba, bakolinga kolanda mi namonia jean didier moyuku merci entoka a ja, didier moyuku nasepeli mingi na nde bokoti mesage oyo ekozal suivi na bokoto tvina tolobela vie na, to, vi. na place wana nde kokende eh, kuna bato ebele bakolandango kuna toseprepare bandeko na biso tosemobilize mpona makambo oyo ezoya eza na e, e, avantage na biso ma desavantage ya bataliba parcee eh, Il faut arrêter de parler que la constitution, la constitution. Félix, il n'est pas là par la constitution, par un deal. Cop. Parce que les ma... gens qui ont un diplôme, ont un cours en mathématiques. et ont un diplôme ont difficile à expliquer. merci mingi bandeko natiki bino nzambe apamblaeno